Le 24 juin. Oui. Bill. Tokende le 30 juin. Voilà, Bill. Donc Bill Ginton, producteur, alobi, tozosine makambo Bill akozala na Oshwe. Eh! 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 Oza au courant que Ferre atie concert le 24 juin? Te me ngai nayebi ke le 24 juin eza 40 jours ya Gigola. Oh, eza kitopanza epa bato bandundu tobenga yango eza 40 jours mais ya te meme moko tobenga bambako bakutanaka mpo baloba makambo mpo balongola kilo na nzoto ya bato mm. bato bakende mm. misala mm. voilà nayebi eza bongo 40 jours mpona mpona biso oyebi ke date le 24 evenema eza masamba débat mpona kinshasa le 24 nayebi ke ya 40 jours ya gigola mm. e na municipal ya masina la coste akobeta na sainte thérèse eh, kabose e biso sikoyo fo tokita nde place papa wemba na kati ya oshwe le 24 omoni mutu wana batya papa wemba nazomona mutu wana eh, biso tobetaka wana na matanga musicien obetaka na papa wemba ezalaka bill donc bill azosoutenir roga roga bill azosoutenir roga roga te tozosoutenir date le 24 na bato bana baévénement ndeti nani neti la corse la municipale mm. ya masina mm. neti kabose na sainte thérèse mm. neti rokaro na brazzaville neti bill ye moko na oshwe na oshwe et ferre gola mes condoléances le 24 na matanga ya 40 jours ya gigola bila motema mabe hein. Bila motema mabe motema mabe aselo yo moni te selo azopesa moninga ne bacondition mpo ya concert ozo ba bile motema mabe bila azosala nde musique selo apesi nani condition azopesa moninga ne fere condition ke ava yaya ifa asomele babillet na logement hotel oh selo moto asi mais yo olanda yango te na batv wa papi mboma tolanda yango na batelevizio siko bile motema mabe ani bila batravaille ka date wana eza mpona motu nyonso eza date affaire do le 24 na calendrier ezala date affaire Ferre pe moto abandi te. Ferre pe Ferre pe Ferre eza lokola mbanda na ye alataki elamba jaune ye pe akilanda elamba ya jaune. Mbanda nene. Fally mwana soso na zala. Mbanda nene. Ferre tellement monaki Fally asali play ye pe alandi Fally. Ah, mais sikoyo. Ah. Tozokende mbala moko awa tozobomba te eza Afrique elengi. Donc tolobaki Mailo Kamba. Tolobaki makambo Ferre azosala azolanda Fally. Mais sikoyo toloba nini? Soki ngai nabombi ba fanatique baloba nini? Mpo nini ozobomba verite? Ngai nakobomba verite te. Événement, événement. Brazzaville, Kinshasa, à ne pas rater. Stade Massamba Débat. Hey, yeah! Avec l'icône de la musique africaine. Yenani, les chanceliers. Roga Roga, les grands et les meilleurs de tous. L'homme de Bokoko. Elongo na Extra Musica, babengisi bino mokolo ya samedi 24 juin 2023 awa na stade Massamba Débat mpo na mobange na concert oyo ekosepelisa bino tout à partir ya 10h ngingo. Droit d'entrée 500 francs CFA mpo na pourtour 1000 francs CFA pe 2000 francs CFA mpo na pelouse. Okanisi tobosani bino? Tin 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 onga mwana point noir wenze tala ngai kintele filu mpila potopoto bakongo makelekele oms Mikalu, boya ebele boya koyoka la bonne musique avec le chancelier de la musique africaine Roga Roga, le grand et le meilleur de tous. Balobi eh, entre Roga Roga na bango différence ibaou yena na niveau ya deux fois te. Kolinga te babetelo lisolo. Bozala ebele mpo na événement oyo bokosepela makasi avec ye moko nzambe ya miziki ya Afrika. Toyokani. Omoni sikoyo l'artiste c'est l'improvisation na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, amis fidèles, bienvenue sur nos antennes en 3W. Bonsoir, bonjour, ça dépend l'heure à laquelle vous nous captez déjà en ce net moment. Vous nous suivez un peu partout à travers les pays, à travers le monde. Comme vous le savez, cette émission, mesdames et messieurs, a été toujours conçue par vous. Une émission qui vous ressemble en même temps, une émission qui ne cesse toujours à vous donner les informations sur l'actualité musicale. Aujourd'hui, comme d'habitude, cette émission est présentée par le vôtre, humble Mike Lokamba, donc avec qui nous aurons quand même le droit ou encore cette opportunité de recevoir bien sûr notre invité avec qui là tout sauf rien. Il s'agit bien bah sujet toza nango ebele vraiment, donc on doit se le dire, toza vraiment na ba sujet ebele lelo. Comment est-ce que nos artistes musiciens bazobeta ba concert, ba production scénique? Nous avons vu pas mal de l'artiste Fally Ipupa Dicap la Merveille du côté de Brazzaville, Massamba Débat oyo tozalaki présent. Comment est-ce que prestation ya Fally elekaki? Et le 24 juin, parce que toza déjà dans le mois de juin, hein, le 24 juin, l'artiste Ferré Gola Jésus de Nuance qui va se produire côté du stade de Martyr. En même temps, l'artiste Didier Lacoste Moketonga azobeta na municipal na Masina. En tout cas, baza ebele kaka bango te, donc tokosolola vraiment tant soit peu. Et puis tozoyeba te ekomi nini, eza nango kaka musique ou bien ekomi eloko mosusu. Nous avons appris que l'artiste Bill Clinton va se produire le 24 novembre, pardon, le 24 juin. Est-ce que c'est le vrai? Bonjour, bango dans cette émission Bill Clinton, après Didier Lacoste ya kobeta na municipal, et maintenant le tour de Bill Clinton oyo azo se produire na kati ya Kinshasa, mais tozoyeba place nini ya kobeta, mais date déjà confirmée pour le 24 juin. Eza nango kaka concurrence loyale ou comment? Voilà, toza na porte-parole il y a Bill Clinton. Il s'agit bien de Fondé, Fondé le père, oyo Bill Clinton atindeli biso ye Dalombango pour qu'il passe message na bandeko nyonso tout na basamouraï oyo balingaka Bill Clinton. Bonjour Fondé. Ouais, bonjour Mike Lokamba. Bonne santé? Ouais, pepele. Kala. Kala 5 ans. Donc ba 5 ans, ba 10 ans, Mike Lokamba. Donc namoni kutu plateau kitoko, Afrique elengi, donc Afrique elengi penda yango oyo. Félicitations, hein. Merci Parce que vraiment. na senti confort Lokamba penda, do Lokamba penda yango oyo. Pour eza te, mais totravaille na condition kitoko. Donc plateau moko, donc on dirait plateau Jésus abanda ofuleka. Très bien. Donc félicitations en tout cas. Et na opesa nanu ba mbote ebele mpe mosene dango Bill Clinton sengo kudi bende pine train mo boss. Azalaka pinetre, hein? Azala kaka kuta ebakisa mese yukata kuta kumbanga. Yukata. Donc kanda wa mbote wampa, donc kanda wa mbote wampa ngunza. Donc ebakisama lisusu, donc ebakisama trop mpe na opesa ba bon séjour na madame na ye, mama Bonheur Nathalie Kalonge na Paris. Oh. Ouais, Bill, Bill atindi mwasi na poto. Te, donc ye kuta kosamba te, donc Ok, tolobi mère yango. Ba bon séjour na mère na Paris, mama Nathalie Kalonji, mama Bonheur, et mais et joyeux anniversaire na Bill, Bilson, dernier Ah, fils. Ouais, mwana donc Bill Clinton. oyo azalaka Dernier ndoya papa fils, chéri, parce que ye na papa chéri babotama jour moko. Et joyeux anniversaire na papa chéri JB Mpiana par de Bill Clinton, et joyeux anniversaire na Bilson Mpiana. Ah, Mwana Bill d'accord. Clinton. Et boss Ibra aussi, joyeux anniversaire boss Ibra Mouvier, bah, joyeux anniversaire. Et Mouvier Serge Bambe, papa social en poteau, Def Dieu dollar, Def Dieu dollar, nayebi ki oyebi nde tosololaka. Rodriguez Moke, les silencieux de la ville, Rodriguez Moke, les silencieux de la ville, Mike Lokamba yeyo. Très bien. Baki fondé Mike Lokamba. Très Mike bien. Lokamba Voilà, yeyo. tozana Fondé le père. C'est vraiment plaisir de vous recevoir encore. Bien Merci. que Kala. Et nazali mpe na badéplacement, hein. Ouais, Et ozali na Paris, natala yo wana, mais napesa prophétie oyo pendant ba 10 ans. Tosala Yo oza moto ya kala. Ouais, kala tosala na émission na couloir atekele na Lemba, nalobaki mai Lokamba yo naomona elongi ya poto. E Mai Lokamba ke poto azongi bamisi bake poto bakimi. Oh là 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 Lokamba là là. azonga. Oh là là. Azonga Très na bien. ye. Voilà, bonne santé à mouvement. Ouais, mouvement pepele, santé à l'aise. Tozalaki na Kindu. Tokende na Kindu na compte ya vice ministre ya plan qui je sali. Tokende kuna ba concert, tobetaki deux concerts. Donc concert ezalaki kitoko. Bana Kindu, merci. Nasi bino mo bomoni mosene dango abi merci Kindu mpo ndenge boyambi biso, bolakisi mpenzaki Bill Clinton aza maître mpe azalaka maître ti lelo. Donc en tout cas, félicitation na bino. Bosengaki tozonga, tokoya lisusu après avant heure towuta Lwanda, toya tokitela lisusu bino po tokolesa bino su biloko. En tout cas, merci na bino tout quoi. Voilà. Et donc c'est ça. Très bien. Mais qu'est-ce qui fait aujourd'hui Bill Clinton azala sous la performance oyo azala nango te? C'est dû à quoi? Parce que azosala banzembo, ezoleka nango kaka boye, ezozwa pena, ezorécolter succès nango te. C'est dû à quoi? Te, mais Bill, âge avancé, âge ekoli, Bill souffle eza lisusu te, manque d'inspiration ou comment? Non, omoni ke même lelo moto azalaka na succès éternellement aza te, à part Nzambe. Ke succès libela na vie ya moto, succès eza nkombo ya moto ekotikala, mais baœuvre no eza na temps oyo okosala makambo, eza mpe na temps okopema. Même na politique, donc partout eza na temps oyo eza limite. Nzambe atia na makambo e Bill Clinton ere akangaka mboka. C'est-à-dire Nzambe Nzambe atia ta na ye mpona Bill na Non, non, mpona Bill te. Na précédente. Mpona ta ya motu nyonso eza na motu. Même na politique, eza na bato basala 32 eza na politique, 33 aza asali te. Na musique, eza na bato basala batemps, eza mama temps, makambo tu eza na moto na succès ya libela aza te, à part Nzambe. Ba Bill Clinton na batemps oyo Bill Clinton arégnaka na 10 ans na ye de succès, bato azalaka te ebele. Bato bazalaka na baorchestre na bato babetaka, mais Bill Clinton déjà azobinisa, azoyemba, azobundisa bato. Eza mamba temps. Lelo mpe bandeko mosusu babimi, bandeko babimi wana bakokisa bano. Bill asali te. Bill akanga mboka pendant 10 ans, abinisa mboka oyo, asala makambo na mboka oyo. Voilà, nde tolobaka autre temps, autre mœurs. Voilà. Là maintenant eza temps ya bato mosusu. Donc na mito temps ya bato mosusu wana, mais maître azalaka maître. Donc nga na formé baélève, ata yo oza na deuxième dan, okokweyisa bato kao. Nga etake maître, nakotielaka maître. Donc Bill aza kaka maître ata baélève. Ozala maître ndenge nini? Atravaille na baélève? Baélève nini oyo Bill atravaille na bango? Baza ebele. École ya Bill Clinton eza ebele, baélève mpe baza ebele oyo mpe bazwa cours epa Bill Clinton. Non, nazoloba en terme, yo okenda en terme ya animation. Animation te, même na musique congolaise, baélève mpe baza. Baélève eza bato baye na nsima Bill Clinton, parce que Bill alobi ke baleka oki bamibisa minene, babimisa la cinquième génération. Bill Clinton, c'est le seul musicien moto abanda cinquième génération. Donc ye aza lokola cordon. Moto abanda cinquième génération? C'est Bill Clinton. Ebaleka oki bamibisa minene, babimisa la cinquième génération. Bill Clinton a créé cinquième génération. Cinquième génération, Bill Clinton a créaka, abundi na bawera na baJB na génération na bango ye moko. Ale, baélève ne baye na nsima, eza sikoyo époque na bango. Ye aza maître na bango, alakisaki bango nzela, aza motu ya train, atrasaki nzela mpo na bango, afongolaki nzela, apesaki bango esprit ke il faut osala mpe orchestre. Lelo mpe motu faut koma responsable, motu mpe faut ozala président, faut telema mpe na podo. Bamusiciens balati mpe baivavares ndenge mpe biso andolata na baorchestre ya bato. Nde baélève bango mpe basala makambo na bango, parce que maître déjà asalaki mpo na bango, maître afongoli bango nzela. Alors ça, ils disent que Bill asila, Bill est avida. Te, Bill akosila te, Bill akosila te. Est ce que maître asilaka? Asilaka te. Maître ata atiki kotangisa bana, me badevoir akosala. Mais mpona kosila te, faut tomona yo na baactivité musicaux, hein, baactivité mais biso toza eza lié na domaine ya musique. Omoni plein oyo tosali na Kindu te? Omoni plein tosali? Bino obetaka mika na Kindu? Non, na tobetaka te. Contraire eyaki a tozokende Lwanda, non, tokende Turquie, tokende Grèce. Boyoki wapi? Grèce. Oh. Mais oui. Mission mika Grèce, Grèce, Grèce? Biso tokokende Grèce lokola bamusiciens mosusu te. Bamusiciens mosusu bakende na tourisme, biso oke Grèce mpona konta mosala. Bon, Déplique akende tourisme? Non, Déplique, mais abetaki na Grèce, alekaki ne koleka kaka, ezalaki nzela oyo batrasaki ye mpo aleka. Mais biso tozoki ebeta nde concert. Déplique ezali nde bazoki façon ya kokende nzela ya poto, bake par Grèce. Ezali façon nde ya kokende nzela ya poto. Yo yebi yango ndenge nini yango? Mais ngai naza maître, ngai naza kanda wa mbote wa mpa, ngai naza ngunza, donc naza lisu likolo ya lisu. Ok, tozonga nano. Nalobi ke Bill asila, yo olobi ke non, Bill asila. Akokosila te. Bill akoki kosila, papa? Bill aza nguma. Ese omona nguma alalaka? Bill akanga misu te, osutuka boye pa eloko ye. Musicien akokosila? Est-ce tout le temps na actualité na internet kombo ezalaka ya ye? Non, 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 parce que toloba bongo, à connaissance des causes, toyeba Bill ndenge abrila na Maison Mère. Bill alongwe Maison Mère, asali orchestre na ye, ba sponsor kili kili à l'époque avec Braco. Ti lelo. Voilà, azala na sponsor te. Non, Bracongo ebetaki biso na Et comment on a bablo moi ba vite fait. Mais faut ngana toyebi. Faut pas mosala po babetisa yo. Voilà. Donc nandolo ba que aujourd'hui toyoka susu Bill te. Par contre tozoyoka nde collègue na ye Celeo, à un moment donné Celeo nde azongisaka Te biso. Celeo akoma designer. Celeo boyoka ye na musique te. Bill ti lelo edenda sa basima yango eza meilleur générique depuis 2018. Celeo akoma nani? Aza designer, Celeo aza musicien te. Aza designer. Oh, Celeo akoma moto ya bilamba, alakisa baswag na ye. Soki billet basolde billet 300 €, asombi billet, aye nango mbango na Kinshasa mpo omonaka Celeo omobeta batour. Oh, batour ayaka asombaka babillet. Babillet ba 300, ba 200 €. Azala billet kita. Oh, si omona da Celeo aye na vol ya VIP oyo ya first class ya 1500 $, eza mbongo ya salaire na ya 2 mois oyo asala échafaudage, awuti babulo na ye. Oh. Non. Papa, Celeo asalaka musique te. Soki Celeo asalaka musique, c'est vrai, normal na nde ya musique. Yebisanga ndenge Celeo auta bapoto, ayaka orchestre no erepetaka wapi? Yebisanga, Celeo na biloko na abeta kombe kombe ekumilia ye moko kombe de Oh, production. Oyebi mpe nzembo yango ya kombe? Mais naoyeba yango nde nini te? Nayeba yango parce que adimina armée na biso, asali armée na biso bilamba. Biso tozobunda yango mpona barwandais, mpo tolutter contre bato baennemi na biso. Asali yango baclip. M23, oui. Ye asali yango baclip, eza kokitisa armée na biso. Biso tozobunda mpona M23, ye azwi elamba na biso, akoma bomela yango bandeke. Oh. Mais oui, akiti armée na biso. Celeo asalaka eloko te na musique, papa. Celeo, il faut pas comparer na Donc bon, pardon. Celeo Lelo Bill, Bill na position aza nango, na position nani? Celeo. Celeo aza nango en terme ya musique. Celeo aza musicien te. Na terme ya musique, c'est Bill Clinton, parce que production lelo, ata balingi babetisa Celeo na Bill, cachet ya Bill na Celeo ezala différent. Seke ya Celeo Ya eleka. Bill ekoleka, parce que Celeo aza na orchestre te. Bill aza na orchestre ere obengi Oh, nga. Celeo aza na orchestre Aza na te. orchestre te. Celeo aza Totindaka Kinshasa na aza orchestre te. orchestre te. Celeo aza porte parole affaire. Ngai naza chargé ya communication ya Bill Clinton. Non, Ferre aza na porte parole. Non, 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 Celeo azwa devant ya baporte parole affaire. Akoma porte-parole ya Porte parole affaire. Yango namona alinga otanga komona ye trop te, parce que ngai nazala chef na ye. Ngai naza chargé ya communication ya Bill Clinton, ye aza porte parole ya Ferre. Donc c'est-à-dire nga chargé ya communication et marketing, donc ngai nde natindaka bango bakende télévision. Je comprends. Celeo aza musicien te. Celeo akoma designer, aye na bapolo na babasket na ye, ayolakisa yango na télévision na batour oyo asala babillet na ba 300 $, ba 200 €. Yebisanga place abeti concert. Ameyika mopepele mokolo président Fally mpo balinga abeta na Yemika, atokisi baya ya bato pamba na baentraînement, barépétition. Ndie concert yango ezala esalama te. Oh, bato atoka. Baya batoka, baya Oh. bazwa mbongo ya transport te. Bamisa moto nanga ke esali Patrick Bekam. Ah, ok. Baya bazwa transport te, atokisa bango fu ya kosakana te. Sikoyo tala bape na baparfum yango ekoma mwa kebakeba mpa bayaya na bataxi bamokima baya nini oyo toti. Celeo moto asala biso bafusil mpo na Imika, nzoka na sese baya bato baaventure, baya ndula ebetama te. Celeo ye moko kikoroto. Très bien. Oyebisanga na makambo tu Celeo asala okomparer na Bill. C'est-à-dire, selon yo, Selon nga te, selon Bill- bato bazotala Celeo. Bill azalaka na même performance. Même performance. Oui. Quoi, c'est le Bill Clinton, c'est un maître, akotikelaka maître. Si déjà mona Bill Clinton atanga komona Celeo na TV, si déjà mona bata Wenge, Wenge balobaka nini? Bill Clinton balobaka Non, Celeo te. quand on dit Bill Clinton, tozo nier misala ya Bill te. Voilà. Tozo ba Bill oyo ya kala na Bill ya lelo. Bill azalaka Deux personnes Bill. différentes. Non, Bill ya kala wana, so tocalculer mpe na baage, bazalaka na ba 18, ba 20, ba 20. Mais lelo baBill ya lelo, baage esala nini? Makambo ezosala nini? Yanzo basi via âge to ba ke Bill akomi kosila. C'est ça? Bill yango mpe na boya mwa ya kosila wana, mona kosila nde yango nazoboyaka. Nazomona ozolinga kosila. Eh, nazolinga kosila wana te, parce que kosila moto aza soki moto adaye, mais même na Bon, bamusicien. mpona yo Celeo asila. Celeo asila. Ah. Celeo asila ba Ndenge ozolinga Celeo ya asila, Bill asila Non, te. Celeo asila. Ba œuvre ya Celeo par rapport ya Bill Clinton azalaki fort. Ba œuvre ya Celeo eyokana nde moto ebetaka, parce que Bill Clinton tellement azalaka fort, yango ya bando benda Celeo. Siko ba œuvre ya Celeo wana na force ya Bill Clinton, yango nde eyokanaka lelo. So okoti na baboîte, babandaka Zénith prendre Bill Clinton, babandaka Celeo te. Kasi lelo abi Bill azwa faveur trop ya Werrason, hein, aloba ngutu na Mais mwana mayele azalaka faveur même na palette. Yo oza zoba, bapesa faveur ndeni? Même na bandako, bana mayele, papa amemela bango bacadeau. Ezalaka bongo te. Lokambo oza na petit no moko ya moke, aza mayele ebele na kati ya bayaya na ye wana, opesa bacadeau te. Oh, Bill Clinton azalaki mayele, azalaki bosseur, yango bando osali bafaveur. Celeo azalaki bosseur te. So Celeo azalaki bofer quoi? Bosseur. Bosseur, baninga asali mpe biwira, baninga asala baplaisir. Mais zo même moto to ayeba yango même. Papa moko tomata na transport na ye na taxi, soki azoyoka baœuvre ya Bill, afanda bide, atobi sikoyo na tilu bamwana oyo osele yo azala lokola moto akraka motu, akocomparer ye na Bill. Eza lokola ozocomparer monene na nzoko na likelele. Épreuve nango yango oyo. Soki otali Celeo na Bill, banda bacarrière na bango, Bill asali, parce que na bana Wera tu, tokende na mo exemple, bana Wera tu, moto ayokisi Wera soni eza Celeo. Na nde nini? Oui. Na ndeni? Tous les générations me Wenge bauti te pa Werrason, baya bapataka ta na bango. So olandi Bill Clinton, azwi 10 ans de succès, 10 ans. Bill Clinton akangi mboko 10 ans, donc abundisi kutu na bawera, bapapa na ye na bajibe. Soki mpe aka Lacoste akangi mboko 5 ans, mwana mama kayungula. Yungula, oui. Soki kabosi akangi mboko 5 ans, e biloko aboma. Soki na pa Ferre, malgré to azokuba erreur, ezokweyisa ye, akanga mpe mboka oyo 5 ans. Donc soki olandi génération ekangi, mais Celeo oyo atikali okanga mboka oyo te. Celeo oyo akangi mboka na 2 mois, na une année, na 2 mois, na 2 mois. Ndenge nini? Na effort na ye kaka te, na effort ya bato. Premier disque, Nzoto na Nzoto, orthothanasie na président Fally Ipupa, ezwi succès, un mois esili. Tezalaki un mois te, ezwa mpe temps quand même. Kasi yango nalobi 2 mois, voilà. Yo tiango 2 mois? 2 mois, c'est le 2 mois, donc 120 jours. C'est le ozoka. Donc soki oke nzembo ya bato ya vie na biso, Shai Ngenge, David Ekata, otikinga, eza nzembo ya vie na biso Senado. Eza nzembo ya Senado. Ya vie Senado. Nde Shai Ngenge bando oyemba yango da na barep. Biso tondokende barep ya Shai Ngenge na Wavila, toyebi da Shai Ngenge ayemba yango. Celeo ayemba yango na président na ye Ferre. Collègue na ye. Te, président Celeo aza porte parole ya Ferre. Ah bon? Ouais. Akoma yango depuis quand? Te, azalaka déjà. Boyo yebi yango te, yebi yango te. Celeo aza porte parole ya Ferre. Motu to ayebi yango, même mwana moke, même bapeti ya WhatsApp bayebi yango. Ferre, Celeo aza porte parole ya Ferre. Ah bon? Bato tu bayebi yango. Bongo ozo apprendre nga. Ouais, kota na bainternet oyo momona bacommentaire. Ye kuta so na nga na bato na internet mpo na Ferre, omoni bacommentaire oyo bakoma mailokamba kitoko, ye abandi kosola na bango bato bacommentaire wana mpo na Ferre. Ouais, donc ye to mwana mboka bapesa ye. Mais l'heure ozoyoba lelo, lelo toyebi ke papa Mapasa, l'heure ozoyoba lelo, Bill mpe aza bilo akala te na sur tous les plans. Lelo papa Mapasa aza na mapango mibale. Alobeta yango lisolo kaka bi aza na mapango mibale, moko na Lemba. Ya Lemba nayebi, ya tous les deux nayebi. Ya Lemba nayebi yango, ave na super wana na Régie des Eaux, nakopesa mpenza na référence. Bill nayebi te soki moko kaka. Non, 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 na Mimosa Bill aza nango 8. Oyo basombela ye na à l'époque. Na Mimosa eza na 8. Nga mona ngenda kozwa. Non, avant bana ya Bill, tokenda na Celeo. Celeo aza na mibale. Huit mpe na tomona yango. Yoka te, bato bayebi. Nakopesa na baréférence ya Celeo. Moko eza awa na bloc voisin na yo, na bloc awa oyo atia bachinois, bafutela yango, j'espère ba 400 dollars, 300. Te, 400 te, ndako wana 400 te. Combien? Nabona yango. Bandako ba onem, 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 bandako ba belge eza construction teki lokola babili batonga bandako na bango. Ya ye eza onem, onem. Otia yango combien? Mpo ya Lemba na moto afutela yango 500. Ye kuta yaka kozwa mbo tindi nanga 150. Nga nayebi biso te, eza face ya mare na biso, basketteur na biso Yumwadi oyo na super Lemba. Mais tofanda na barégie des eaux wana te, na oyo na Bandala awa. Ndako onem ofutela yango combien? Soki cher nango mpo amodifier yango te, mpo eza na nsima place biso orepetaka na Club D. Mais c'est patron. Te, c'est patron te, c'est débrouillard. Otie patron, babili nde ba bapatron, bafali na baFerre. Bila patron ya Celeo. Oh papa, Celeo asalani na musique mpo akoma patron. Bill bafuti ye na musique, Celeo mbongo matolo. Mais Bill mpe akongo ezofuta ye, mais Celeo azokende matolo. Toza différent na moto bafutaka na okende na matolo. Donc Bill akolala boyebiki na fin du mois azwa 30 000 dollars na Bracongo, mais Celeo il faut abunda matolo, il faut abenga batrésor Mputu, abenga badidiki nwani mpo akanga 30 000 dollars. Mpe 30 000 dollars ekanga, soki okangi 10 000, ole su 5 000. C'est différent. Bill asombi baparent ne ndako na Bon Marché 80 000 dollars, pas même lupango ya Celeo. Deux parcelles ya Celeo na prix ya Bill asombi lupango moko, esobi yango te. Lupango oyo Bill lela papa Bill na Bon Marché eza deux parcelles ya Celeo na baprix wana à leur époque. Mpona à leur époque na bapango, lupango oyo olnem oyo okosomba yango combien na walemba wana? Mpo likolo ezalaka deux chambres na se salon. Siko Bill asombi baparent na ye na Barumbu wana, bato nyonso bayebi na Bokabamba, bato bayebi 80 000 dollars, premier contrat na ye ya Bracongo. Donc eza prix lupango Bill asombi na baparent, eza nde ndako asele yo oyo eza awa na Bandala na ya Lemba. Très bien. Voilà. Ok, voilà, tokota na projet oyo botiaki motu. Ouais. Po tonga toyeba sikoyo force Ya moko na moko, na sila, na sila te. Voilà, merci. Babi Bila kimi. Aoki kaka moto asele yo na projet dynastie. Bila koka terme ko pesa ba raison, nga na longwe nga ceci cela Ferre na kanisaki ni idée ezalaki ya boye. OK, okimi sele yo pona nini? Mwana ya liboso ye wana koma, mwana ya liboso Ferre ya koma na ye sheta. Oya mibale Bill Clinton akoma na ye dangwe. Oya misato Kakola koma papa social. Oya mine Gilete akoma le roi marquis. Oya misato ya mitano Selo ya koma na ye akwa. A confirma fait sele yo. Babi Ndombe, Ah, yo zoboya. Babi Ndombe, Serge Babela tolinga na biso sport toza bana wera. Comment wera bima te? Kasi bima te, mais so otali na ba page ya ba internet ebima wana. Place makambo ebanda. Siko oyebisa nga na début générique wana ndenge ebandi. C'est ti eke na suka selo aboki combien de cris? Toyoki yango nyonso tout, hein? Siko biso Toyoki toyoki na selo introduction. aboka des cris. Bon, Bila aboka combien de cris? Mais introduction ti na suka eza Bila. Oyo nyonso na betolo na Bila bandi kokumisa bango, c'est selo akoza na idée osala yango. Tokende na studio boye selo ba pesa selo cri eza te Bila. Oh, selo zonga Kinshasa. Wana na dynastie? Oh. Betela biso. Tokende na studio. Tosala générique. Selo cri eza te. Oh. Wana studio ni. Tobandi makambo wana kuna ti. Chez ye ti. Chez nani? Ah. Zala clair to comprendre bato bazotala yo, hein. Là ozoloba Bill sele yo yo mpe ozala wana boke na studio. Ferre aza na studio na ya monene na palais. OK, Voilà. to comprendre bon oui. Ba makambo Ba studio ebandi ebele oui. Oui. Makambo ebandi kosalama wana. OK. Makambo ebandi kosalama wana chez Problème ya dynastie ti ekende kopanzana. Te tokende na nini mamba cri. Na chez Ferre, c'est le cri ezali. Sele yo cri ezala Cri te ezali. ndenge nini? Mais kasi batiki Nga na yo bango. toyebi ke sele yo kota ba cri. Non, kota ba cri atikala koboka cri ya ye moko te, ba cri aboka ya bato. Omebi biso tomona yango, sele atika koboka cri ya ye moko te. Toke na studio sele cri eza te. Oh, topesa introduction, sele introduction eza te. Ti omona ekomaki na niveau tobakeli tokende dame na restaurant Bila lobi to oyo tobinisa basele totika biloko ya pamba pamba po sele cri eza te. Ah bon? Nga na yebi biso Bila bandi générique papa Lutumba loba mais bito oyo wango mokolo kokufa bakaki kobeta. Oh, est-ce que eloko wana sele okoza na respiration obeta eloko wana? Ngo décrit au sele yo abwaki na abwaki aki azwaka ngo. Mais kasi nde bapesi nde sens nango aye na ba crime po ekota efanda sikoyo na gamme. Yo oye na mosala oye na ba crime efanda sikoyo na gamme. Po o travaille na Bill Kala, Bill amatisa makambo octave. Bill amatisa ba makambo. Musique sikoyo il faut ofanda sikoyo na gamme, obwaka sikoyo na Bill. Sele ozobwaka te. Bill akamwe ye kuta beti Bill na si Bill abisele yo. Zonga Kinshasa, tika mosala ozosala wana mosala na yo te, oza musicien. Wana Bill ayebisi sele. Ayebisi sele yo. Sérieux? Oh. Mais Bill azalaki clair ayebisa sele yo. Parce que Bill obanga sele yo. Apanzi kutu dynastie abangi te. Projet monene bongo Bill abomi yango. Non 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 ko ba bon te. Wana projet ya tozozela yango, mokili mobimba tozozela yango. E bima lisu te? E bima lisu te ebi nde. E bima nde nini? Banzoko nyonso babimi, ba mise mosusu bayemba ti lelo bango bayembi te. Générique bakezwa roi David ndakufa neti ya makana baki kozwa ye lisusu. Yo mote bagolo bango bapanzani baya mosusu bafukami praise pardon zongisa Bill. Yo totala yango te. Yo yo mokolo internet. Yo mote nde bapanzana baya balela te praise pardon dynastie sans Bill ya te. Bango bayokela Bill motema likunya. Ke soki dynastie ebimi générique esimbi ebima kwa Bill afuli nini? Mo place oyo bakotela Bill N. OK. Place okotela Bill donc makambo tout ebima eza wana te. Oh ba bi ba siliki po Bill akumisi Fally te eza wana te. Bafandelaki Bill Ngonda. Ferre na sele yo. Ferre abatku te po Ferre sele yo mutu akotisa na ba erreur ebele. Sele heure aye kofutel se mona te. Moni déjà soso bino bopesi epesi makambo. Bill ndenge alobaka so botiki yango ebima nde Bill mutu afuli dynastie nde bakoma ko créer Bill ba problème. OK. Kotinda bato finga Bill. Ah bon? Moni place bango euta. Nzoka nde bakosangana ebele. Bill akotinda ebele te. Fantomas neka mutu akoya kosisa makambo. Donc bino bokosangana nga heure na koya naye kotandela bato ba vérité bato bayini bino. OK. Bino Wera apesi bino papi kakol. Soki Wera azalaki mabe, alingi apesa kakol? Alingi apesa kakol te. Wera azwi apesi papi kakol. Papi kakol, yo oza mwana nga, oyo eza projet ya Wenge, bokende kosala nini? Na remerciement, wana eloko opesa Wera te. Etake vient na biso. Et bato tout bayebi ke bino ba image ya Wera. Oyo kito mata to ozwi quartier na terre, ozwi be baye na projet na baza bana ya Wera. Tozongisa merci epa Wera. Mabe nini eza? Nana boya. Selo aboya, selo ayesi, selo ayesi Ferre, ayesi Bill, il faut tozela Ferre osenga ye nzela te. Générique nga muna ye na projet ya générique. Dynastie po bino bobanda Ferre abenga Bill. Bill yaka tala moto makambo tolingi tosala. Tokutana kutu na palais ya Sheta na via Limbonda. Tosoli projet oyo. Bill abibenga banoko tu. Bandi obenga banoko na bachombo. Bo Wera fongoli motema. Faut tozongisa matondo epa Wera. Faut tozongisa yango. Yango nalanda bato mosusu yo Bill bando olonga, est-ce que yo okumisa Wera te? Bill na ba conseil na akumisaka Wera. Est-ce que Bill aloba mabe ya Wera? Bill kuta aloba makambo mosusu po esauve bino ba masa na ye, po bino ba ba hypocrite. OK. Bokoka koloba makambo te. Nde Bill, Bill kuta andima akufa mbeka po na bino ba camarade na ye. Po bino babima ba hypocrite, babombaka makambo na CC. Toza na ba preuve ebele. Preuve oyo babombaka makambo na CC, bakoka koloba vérité te. Ferre ayembela Wera ve jaloux. Est-ce que Bill asala yango? Do, do, bi, non, Bill, ah. Bill peut attirer, attirer, attirer sur Werrason, hein. Ezali guerre ya musique à leur Voilà. époque. Eh, balongwaka. Attirer, là, alongwa, azo tirer sur Mais il faut Werrason. attirer parce que bakende Voilà. bakende kozula Bill roi David. Fongolaki finu bakoko balamuka nani wana abima boye bombe ezokotela ye na kati ya kinzungu. Bou! Les maris, miracle. Belle époque. Donc, Wera bimisa roi David boye bombe ezoya. Miracle. Mose na ebekora. Bou, roi David azongi na nzungu. Ezaki guerre, ezaki fou. Viens toni force ba gauche ya petit na ye. Po amonaka petit na azaki fort. Parce que plus amonaka Bill, Bill azaki fort. Bill abwaki ye moko, mais Selo bazule 4 animateurs. Donc botikala ba comparaison ya Selo na Bill. Selo yo atangaka ko koma Bill po batalaka te, apesaka bato ba konda na ba palais ya ba blague te, surtout ba fanatique ya maison mère. Donc Selo apesaka bango ba kanda ya kosakana te. Voilà. Très bien. Et toi avancé vraiment rapidement. Na pesa mbote na bandeko tout. Oyo bazota la biso en ce net moment. Merci ko, la première dame de Lausanne, la maman de Rich Andy Luwawa, un enfant pas comme les autres. Motema ya vie Gobe Lisha na kati ya Suisse, topesi bango vraiment ba mbote place bazota la biso en ce net moment. Et pourquoi pas na Paris wana, na pesi Talvi Kinkani Mbote Talvi, donc je vous aime tant. Et pourquoi pas de penser na Amaury Tabou, mon ami, voilà. Donc Boni Bill Kinton Toki qui ah pourquoi tu vas faire calmer te? Nanini Ferre Gola a Biso concert le 24 juin. Ah bon? Tu es bon pour l'année. Toke na wana. Oza au courant que Ferre a concert le 24 juin? Te menga na yebi que le 24 juin eza 40 jours à Gigola. Eza ki to panza et pas bato ba to benga yango eza 40 jours mais ya te même to benga ba mbako bakutanaka po baloba makambo, hein, po balongola kilo na nzoto ya bato. Bato bakende misala. Voilà, nayebi eza bongo 40 jours. Tenga zo ba ya concert ya bon, ekozala pe bongo nayebi na nga te mais au moins calendrier officiel au bati ba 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 tindelaki biso Ferre Gola za na concert déjà dans le 24 juin ah. Na stade de Martyrs. Na stade de Martyrs. Donc ce qui est tombé date mona 40 jours na ye ya Gigola. Ozo ya mama 40 jours pour l'année. Mais kasi bi toza na matanga Gigola 40 jours epanzana na te. Gigola dia tukunda ki eso. Matanga 40 jours siko. Toza na bututu na nzoto na kilo na ni futu ko mapepele to banda misala. Ah. Makambo sele yo alingaka te yango. Makambo Mike Lokamba. makambo sele yo alingaka te yango yo. Makambo sele yo abetaka Bill Kara. Te abeta Bill Kara te. Sele yo azokoma niveau Bill moko na azwa Wilson. Bill azwa mama Dans na sa Kara. Sele yo da- Oyebi da- ma-, oyebi nde ba-, nani sele atika Bill na, na nini? Te kasi Na ebimi- matanga wana. kasi ebimisa ye mosenzi. Non, abuda na ye. Ebimisa ye mwana Abude. moke. Ebimisa ye sa do aza na maturité. Yo Bill ozoki na Hollande mpona nini? Abude na ye. Te, Bill amoni ke collègue na ngai take vedette. Ba Bill bazalaki ba star na matanga tiala mwana. Parce que batanga bakombo ba Bill, batanga sele yo te. Bill atali ke, ah, mpo moninga na ngai aza lésé te, napesa ye mbote. Batangi bato bazali na matanga. Ba Bill, ba Redi, ba Mambi la Belle. Batangi ba star bazalaki na matanga. Sele azalaki vedette, batangi kombo na ye te. Mpo lésé te, moninga na ngai pesa ye mbote. Mpo tokuta biso mbale bana wera. Mais ngai naza likolo, ngai na star, yo oza vedette. Nake mpo napesa yo mbote. Na mbuzoba na ye nde esalaki bongo. Et tala ba ndako esali, ba Bill aza na maturité, Selo aza mwana moke. Très bien. C'est bon. Voilà, toye na concert rapidement. Toki que Bino Bozo beta le 24, na yebi liete place ni Bozo beta, na yebi te le 24 juin. Ferre azo beta le 24 juin na stade de Martyrs. Roga Roga À que Brazzaville. je le saline na Brazzaville déjà na Massamba débat. Didier Lacoste azobeta na terrain municipal ya Masina. Masina. Kabose na Saint Kabose Bulembi, Bulembi na Masina na Sainte Thérèse. Bière ofele nde nayoki kuna. Ouais. Mpo na nini charge wana tout bozotia yango kaka, nayebi te, bozodiembela na date moko ou comment? Te, tozodiembela te, eza date ya mutu te. Eza date ya mutu te. Eza lokola biso soki louer salle de fête. Yo ko nga na ko louer salle, ata na ko louer salle mosusu ya voisin te, mpo yo otiaki date na salle oyo nga na yango pembeni. Non? Pona biso oyebi ke date le 24 événement eza Masamba débat. Pona Kinshasa le 24 nayebi ke ya 40 jours ya Gigola. Et na municipal ya Masina la Costa kobeta na Sainte-Thérèse, Kabose, et biso sikoyo faut tokita nde place Papa Wemba na kati ya Oshwe. Le 24. Omoni mutu wana batia Papa Wemba. Nazomona mutu wana. Biso tobetaka wana na matanga. Oui, nayebi. Musicien obetaka na Papa Wemba ezalaka Bill. Nayebi. Yango sikoyo bakoko, il faut bakundula kanda wa mbote, bampa bangunza. Faut tozala nde wana. Le 24. Tozala producteur, aya tia ba moyen na sponsor, nde tokosia mana. Date nini nazo Date le 24. Eza mpona Bokobeta wana. Mais eza mpona mutu nyonso, date le 24 mpona faire eza 40 jours ya Gigola. To comprendre boye malembe. Bill Clinton le 24 akobeta. Mike Lokamba. Le 24 juin. Oui. Bill. Faut tokende le 30 juin. Voilà, Bill. Donc Bill Clinton producteur alobi tozo signer makambo Bill akozala na Oshwe. Ça, tu as 3 fois, papa. Non, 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 pas jusque-là. Ah, moi, c'est là, moi, c'est Pas pour dire, jusque-là. ben, depuis, après. Non, ça, on t'a 3 fois, Ah, papa. mais c'est Pas Yukata. jusque-là. Ya Bill. Bila, ye, ya Bila, ye. Non. Ikobeba. Eza wenge, frère, Ikobeba. moi. Frère, moi, yebi ke eza wenge. Mati Kwata. Wenge eza bongo, wenge batikela mutu tan te. Nde bazali bango tu wana epa Wera, mutu na mutu aluka ke abima pi confiance, pi petit ya Wera. La cause asala vocal ya danger po Wera ndima ye. Bila ye na biloko na ye po Wera ndima ye. Mais siko date wana eza bana wenge, faut tokotana te. Frère aza na 40 jours ya Gigola, Bill batielo na Oshwe, na Non, mutu bon Wera. ça, frère aza na concert ya munene na stade de Martyrs. C'est que, c'est que, donc c'est que tokende maman na 40 jours na stade wana. Parce que toza na bututu na nzoto, basokoli biso na nte. To bana. Bon ça malo. Nous sommes africains, ba africains toza na coutume na biso. Toza mindele te, yango nasalaki mission moko ya moko alobi, so ozalaki na poto olingi comprendre ndenge nini mosala eza. Biso toza ba africains, toza na ndenge na biso. Donc il faut avant na banda mosala, il faut nasala 40 jours, basali cérémonie. Est-ce que olongola ekila wana? Donc, soki olongola, soki olongola ekila na biso, donc olongola 40, longola libala coutumier, longola komo ya mboka. Bon, nous sommes africains, biso toza ba africains, toza na coutume na biso. Faire basala 40 jours te, 40 jours ekoyi le 24 décembre et le 24 juin. Donc le 24 juin événement eza moko to soutenir eza roka roka na Brazza. Parce que c'est un Congolais. Ah? Mais oh, c'est un Congolais. Donc Bill a soutenir roka roka. Bill a soutenir roka roka, to soutenir date le 24 na bato bana ba événement. Ndeti nani? Ndeti la Corse municipale. Ya Masina, neti Kabose na Sainte-Thérèse, neti Roka Roka na Brazzaville, neti Bill ye moko na Oshwe. Na Oshwe. Et Ferre Gola, mes condoléances, le 24 na matanga ya 40 jours ya Gigola. Michael, wamna loba su ndenge nini? Bila mutema mabe, hein. Bila mutema mabe, mutema mabe, c'est le immunité, c'est le azopesa moninga ne ba condition pour ya concert. Ozo ba Bill mutema mabe. Bila osala ne musique. C'est le apesi nani condition. Azopesa moninga ne fait les conditions que ava ya ya, il faut sommeler ba billet na logement hôtel. Oh, c'est l'homme t'a si fait Mais bon. yo la na hôtel ba télé papi mboma. To la na ba télévision. Parce que Bill mutema mabe ni Bill ba travailler ka date wana eza pona mutu. C'est la date à faire. Dans le 24 na calendrier za date à faire. Non, pas eza date à faire. Sikoyo. Mais eza ye mutu aliboso Te, ye akona. mutu aliboso te. Ye mutu aliboso. Calendrier eza ye te. Non, non, tolobi te ke calendrier Eh. ye. Eza ye mutu aliboso apona date wana. Sikoyo biso producteur pe amonani sponsor olobi Bill. Yo au médecin obeta ba date le 24 mamba vie beaucoup. Toko chope le 24. Bon, pona nini te batiaka bino na ba date moko ya héritier tomoni awa abetaki le 25 décembre. Te biso date vie beaucoup, vie beaucoup so ku, to Fala date abeti le vie beaucoup. 29 octobre. Biso date vie beaucoup, so vie beaucoup la ku, na, so comme na date vie beaucoup biso nde tobetaka na Oshwe place wana le 24. Yango Le pro- 24 pe retombé. Biso nde tobetaka kaka wana. Nde yango batalika place ya moto ya vie beaucoup wana na mwana Kin. Nde place siko Bra Congo. Bozomona te ke famille Wenge bozobundisa motu moko. Te tobundisa motu moko te. Koto oyo Didier Lacoste azobundisa Donc, Ferre, moto ndenge bato akobundisa- bazoloba. Sikoyo biso to Koto soutenir. oyo, Sikoyo totika Mbwakanda. Ferre po asala nini? Atia to, asala plein. Oh, ebo biso to likambo na ye. Bozoba te ke lelo soki Ferre asali plein te, ezala na soni na bino. Te, makambo ya Wenge Et puis eza bino bato bozobundisa ye. Biso toza na mama soni te, toza na mama musique. Air Bill azobeta na Fikin, Wera azobeta na Bralima, JB na Vodacom, Bill na Bra Congo. Ezalaki nini? Ezalaki musique. Sikoyo. C'est musique. Donc, bino bobeta nga na compte ya musique. Na compte ya musique. Donc, donc, Otie, totie. To, Donc oh, tozobundisa mutu te, eza date nyonso mpona mutu tu, même ata nani atie, même ata na baéglise campagne, même ata pasteur. Nga kutu nalobaki sponsor ifo atiela biso na Triomphal, bazwa ata Héritier, batie na batie ata Wata, ata na nini, na Vélodrome. Eza musique, eza date ya mutu tu. Nga so nalobi tosoutenir Roka Roka, oh Ferre. Bato mona mwana Wenge comme Bill Clinton. Ferre, biso tokoya matanga. Atiki ndeko na ye Ferre mpona concert. Biso tokoya matanga Ferre 40 jours. Non, tolongola mama concert le 24, papa. Mais sikoyo toboyi mama Gi, totia ka concert de tobosana image ya Gi ka sikoyo na 40 jours apamba tobosana Gi. Donc bato basomba billet baya nde matanga. Mais sikoyo bango bazoya nini? Bango bazoya par rapport à nini? Tobongisa maloba ko toabusa TV ebi ke Ferre azotala o. Atala nga, ye moko ayebi ke 40 jours ya Gi eza le 24. Toboyi soki ocalcule ke 40 jours eza ekotombe juste ya le 24, mais ye aza na concert na ye le 24. Félicitations bana Kine, bagaulois, biso tu tozala na concert ya président Ferre Gola le 24. Wana bino boanile. Tonile sponsor epesi mbongo ebele bongo mpona Bill. Bill azobeta le 24 juin. Musique oyo mpena ya sama. Tala papa, est ce que oyebi ke Bill atravaka concert oleka disque? Oyebi yango? Oyebi énergie Bill abimisa na baconcert? Est ce que oyebi yango? Mpo nini bolingi Ferre asala plainte te? Peut-être eza na contexte wana. Est ce que biso tozana babillet Martyr? Mponaki koto oyo Didier Lacoste akangi déjà tia akokanga ntango koto oyo bino bokangi. Mai Lokamba, nani yango? Nani yango? Nani yango aza na babillet nyonso ya Martyr? Akangi babillet, bato asomba te, bakota na stade te. Nani yango atie basoda na nzela mpo atake bafanatike ya Ferre ke baya Martyr te? Eza nani? Martyr eza polele, moto na moto akanga bafanatike na ye. Biso tona basamouraï, ye aza na bagaulois, Lacoste aza na banani. Bangando. Bangando Kabose aza na bato na ye, Roka Roka aza na bango na Braza. Bato na bato aza na bato na bango, moto akangi porte, moto aza te. Donc ka biso tozela Ferre atonisa bo, biso tokotonisa te. Biso mpe toluka plainte. Bino mpe bozoluka plainte. Biso mpe toluka plainte, Lacoste mpe azoluka plainte, Kabose mpe aluka plainte, Roka Roka mpe aluka plainte na Braza. Oyebiki eza provocation mpona Ferre, bozoprovoke ye. Ferre ye moko alobaki eza date ya mutu nyonso. Date, tout le monde a libre. Ye ndenge alobaki bongo nde epesi bino mposa botya. Baproducteur mpe bamonani kutu. Nga kutu nalobi bifo batia su bato mosusu. Babakisa bato. Bayeba ata na batera Lingwala wana, batera RTNC na bawileri. Motema mabe, pardon, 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 pardon. Oyebiki boza baprovocateur parce que jusqu'à présent affiche eza te. Ya biso, biso sponsor ematisaka eloko da 48 te. Bamati bande kombo ya bilingi to ezala kola diamant do bato luka yango, kobatisa yango na 48 te pa Bigito tala be wana. Tala. Roi. Na bien, botika nano Ferre abeta stade na ye calmement. Batikela bino stade wana, bobetaka te. Kasi yango stade yango ese. Batikela bino, Ferre atikela bino stade. L'air bila bandi mama 5e génération wana abeta stade de Martyr. Oui, kasi biloko mosusu ezaki. Abeta te yango, tozoba so Ferre azobeta yango. Ferre mpe moto abandi te. Ferre mpe, Ferre mpe, Ferre eza lokola mbanda na ye alataki elamba jaune, ye mpe akilanda elamba ya jaune. Mbanda nene. Bale mwana soso na zala. Mbanda nene. Ferre tellement monaki Fally asali play, ye mpe alandi Fally ti. Mais sikoyo tozokende mbala mo awa, tozobomba te, eza Afrique elengi. Tolobake. Mai Lokamba. Tolobake makambo Ferre azosala, azolanda. Fally. Mais sikoyo toloba nini soki ngai nabombi? Bafanatike baloba nini? Mpo nini ozobomba vérité? Ngai nakobomba vérité te. Omutakanda. Est ce que selo oyo abombaka vérité ya bato? Nga mpe funa loba vérité. Toza na Afrique elengi, Afrique elengi ebombaka vérité te. Donc c'est à dire balie mwana soso nazala na ye. Balie mwana soso nazala na ye, elingi oloba nini? Ngunza donc. Elingi oloba nini, pardon? Elingi oloba teke soki mbanda na ngai alataki elamba jaune, nga mpe nalata elamba jaune. Non, Fally soki abetaki stade de Martyr, ayebaki tactique nini asalaki stade de Martyr. Et Ferre comme alandi Fally, atondisa mpe. Bon, Ferre lelo alandi Fally, lobi nango tomoni mpe ovie Wazekwa te, Bill mpe akoya na 2024. Eza mpona moto nyonso. Donc c'est-à-dire na génération A, Fally moto afongoli nzela po tolongoli bavensone. Tolongoli, oui, na génération. Na génération Fally moto abandi. C'est Fally. Et moto na tembe Goga, Héritier Watanabe. Et maintenant c'est Ferre. Après tokende na vie Wazekwa 2024, ozala Bill, toza mpe balacoste po eza stade de Martyr, eza sala ya Ozobundisa kaka, bozocompare Fally, Ferre. Te, tocompare Fally na Ferre te. Fally na Ferre baa niveau moko te. Niveau baza na différence. Te, moi moi G eza molai, eza lokola Bill azalaka ye moko na animation. Voilà, toki nanu G eza molai. Eza lokola na G. Définir biso Fally na Ferre. Fally na Ferre, différence ekoma molai parce que Ferre anégligea mosala na ye moko, akota na distraction, asele yo. Donc écart ekoma, donc bakoma na 100 sur 20. 100 sur 20. Nani 100, nani 20? Oh, Fally aza na 100, Ferre aza na 20. Ferre makelele ebele, Fally mosala ebele, makele eza te. Ferre aza na makele ebele? Kasi bato ya Ferre bafingaka kaka. Ese mwa bato ya Fally bafinga, bato ya Fally bafinga, nayebi te, natikela mwa te. Bato ya Fally bafinga po bato Bureau ya Fally, wana ozobamama bureau, ah, bureau na toka. Na nglobe nyonso ya bureau na bafan, mpo bafan atika Fally bafingaka te, bazala bien éduqué. Nga nayebi so, nayebi te so nazo se tromper. Mo nde tosala no boye, so nazali lokola selo, bacommentaire oyo bato afeke bakosala me na bando oswana mpe na bango. Mpo nani? Mpo nazoloba vérité. Fally balobaka te, mosala ebele. Bato afere mbanga ebele, mosala eza te. Oyebi ke nazopesaka mwa exemple moke, tokoseka te, oyo eleki deja, eleki na mama matanga Gigola. Nalandaki na groupe moko tozala nango ya tumba tumba, Odile Manzaka, que je salue en passant, napesa mbote ebele, mwasi Nzambe. E yaya moko asali commentaire, biso tolobaka te, me toyokaka bavoice. Alobi makambo oyo ekutani Ferre, soki ezalaki Fally, me bato balingi bamela mai te. Tu comprendre? Yaya wana alobi bien na groupe, makambo oyo ekutani Ferre, soki ezalaki Fally, ndenge bato ya Ferre bazodefendre yango, soki ezalaki Fally, elingi ezala liwa. Fally kutu masolo bamare eleka kala, meti lelo bazongisa lisolo ya mare ya baFally. Ok, ah, je vois. Ndenge basortie médiatique ya bandeko ebimaki. Voilà, ozomona sikoyo niveau ya paramètre ya makambo na sagesse na intelligence ya bato ndenge ezalaka. Ferre anéglige boulot, Ferre eza bosse, parce que voix ya bongo na Kongo azalaka te. Po moto akoboya Ferre na che aza te. On a bila yebi ke Ferre anéglige boulot. Oh, bango toyoki Ferre anéglige boulot likolo ya distraction. Ferre akotisa distraction mpona nini? Entourage ya bureau ya malamu eza te. Napesi vie nanga Vasco Mabiala mbuta kotala émission moni. Ferre so azali na bato lokola Vasco Mabiala mibale na orchestre na ye, mais Ferre zonga nde bazalaka na Fally, parce que Ferre na Fally, moto abando gane moninga azalaka te. Bando kende boye, oh, moto ando gane moninga azalaki te. Là, c'est vrai. Ferre na Fally bazalaki boye. À l'époque. À l'époque, Ferre 5 kilos. Voilà. Soki tolongo 5 kilos, oyebi ata ebembe ya roi eboyaka cimetière te. Donc Ferre na Fally bazalaki boye. Ah, Ferre motema ya voilà. Donc na distraction moke kaka boye, pa Fally aseli mokie moto lokola okangi nina, olo saisir ye bien, osakana sakana le ekomi awa, nina aseli mokie na liboko, akwei, azongi ne na mai. Donc Fally aglissa Ferre na miti moke, atiki ye mbala moko. Et pourtant soki te, me lelo Ferre na Fally balingi bazala même niveau mpe tondo bando beta beko. Ferre nini ekweyisa ye? Distraction ya bureau, bureau distraction. Motu tu aluka abima maître, alakisa mosala. Ale bazozwa oyo bayebi mosala, baonéglige bango. Yango nke kolonga Vasco Mabiala, bureau ya Ferre esala nini? Ferre fa azongisa bato lokola Vasco Mabiala. Mokolo Ferre azongisa moto lokola Vasco Mabiala na orchestre ya Ferre, Ferre ata akoleka Fally te, ata okóma lokola Fally te, mais akokóma ata na 90 sur 100 na Fally. Eza point de vue na yo. Point de vue na nga. Nazoloba etake bachanteur, mpona baanimateur ezalaka bile ti lelo. Animateur moko alongola bile te. Wana olobaka bango bachanteur. Mpona baanimateur, moto aza alongola bile ya te, mpo bile aza kota baanimateur, bile aza chanteur te, bile aza animateur. Soki ayembaka, ayembaka mpo eza musique, mais bile c'est animateur. Donc bile aza ye moko na musique congolaise. Parce que Ferre na Fally na musique congolaise, na ngambo bachanteur ya génération, c'est Fally Ipupa. Donc soki Fally aza king na rumba, bila king na animation. Ok, très bien. Merci. Voilà, merci, merci. Mayo Kamba. Le père. Ouais. Très bien. Alors, bato retenir nini AP botie d'abord programme 24. Bato retenir boy. Toza na 5, toza na 5 productions na Kinshasa date le 24. Toza na Roka Roka na Brazzaville, tozo soutenir ye taki congolais. Toza na Didier Lacoste na Tshangu, tozo soutenir ye na municipal etaki mwana Wenge. Toza na Kabose na terrain Sainte Thérèse, tozo soutenir ye etaki mwana Wenge. Bill Clinton producteur, sponsor, baosisa makambo. Tozaka na motu ya Papa Wemba, place olelaka Papa Wemba, biso tokozalaka wana. Date nini? Po vie beaucoup era dayaka, moto alataka elamba vie beaucoup na matanga ezali nani? Ezalaka Bill. Voilà, donc bana Kini. Est-ce que ezalaka original elamba ngo? Ezala original te, Bill ayaki nango. Ezalaka ba Dolce Gabbana. Ya Dolce Gabbana. Papa Bill Clinton anora Papa Wemba banda. Papa Wemba aza vivant. Na liwa Papa Wemba tili yango, Bill Clinton abetaka chaque le 24 wana. Donc sponsor osisa makambo tu, kanda wa mbote wamba bangunza. Voilà. Tokosiama wana. E mpona bagaulois, le 24 toza na deux choses: toza na 40 jours ya Guy, toza mpe na événement ya Yo moto opanza yango. Te, biso tolobika mpo toyeba. Nyonso toza na, est-ce que bango bapesi yo communiqué ke Soki Ferre akozala na événement na Stade de Martyr, mais baorli bakosala yango na Poto. Nalokama naloba su nini? Soki Ferre abeta na Martyr, baorli, bagrand frère na ye, bo bakopanza 40 jours na Poto, eza bongo te. Eza mama famille ya bato, tokende na côté etali. Mama bafamille bato déjà bagolo basoma bakombo bino botalaka mwana wana te. Bobenga nani oyo alataka nzambala moko ya monene boye na nini, azalaka na nini na drap moko ya monene boye? Non, batanga. Voilà, ye abengaka gaulois, abengaka famille Gola. Non, kasi basomba mpe bagola, basomba mpe bagola, bagola mpe bakota na bafamille. Voilà. Waouh, waouh, c'est vraiment chaud. C'est vraiment chaud pour la date C'est le du azokutana 24 anniversaire na ye kala te, bébé Bilson, 120 jours, bando voyage ndenge moko. Deni moseni dango Bill Clinton baza bazwa Mais vacances. c'est le personne la réponse, pas Bill akendaka Poto te, hein. Siko Bill akendaka Poto te, Bill atindi mwasi na Poto. Oh, atindi mwasi na Poto. Sele yo na Poto akeluka azwa mwasi po azwa mokanda. Pardon, na quitté place wana. Voilà, Bill akendaka Poto te. Yoka siko bien, Bill akendaka Poto te, mais Bill atindi mwasi na ye, mama Bonheur. Na Poto. Nathalie Kalonji, ba bon séjour, aleka baniveau mare, ake Poto na first class. Oyo sele oyo asombaka billet ya solde ya $300, $200, so basolde billet ekiti. Mama Bonheur ake Poto, bila sabote Poto te, moto ya sabotage. Siko awa moto abanda okende bapoto ya batour lokola sele yo eza Bilson Piana na bebe na biso Bilna, po Bilson Piana totika na na 120 jours mpo bazwa vacances nde bavisa na bango tout eza nde bando beta batour lokola sele yo ba po sele oyo, comment tourisme ake asomi de basket aye nango na Kinshasa. So alati yango, amoni ezwi mabele ya jaune, ale azongi mbango na Poto. Donc ayeka mosala na ye te, po alongola na métier ya musique, akota akoma designer, akoma moto ya échafaudage. Mais ça cop, hein. Mais sikoyo identité na ye eza nini? Bayebela ye nani? Soki eza copie, faut abeta lisolo ya bamasa na ya baéchafaudage, il faut ayeloba misie lisu te, atanga bakoma babile te, bazwanga bawera te ke moto azwanga na musique eza Adolphe. Atanga bakoma bamisie te, atanga bakoma bacollègue na ye oyo basalaka na bango mosala moko, mpo ye aza so mosala moko na babile te, na bafali te. Boye afinga bafali mpo wani aza so mosala moko na bango te. Ye akoma monde à part, akoma na métier na ye oyo ezosala ke asomba basket, ake abeti job moko, akangi mwa 500 euro, asombi basket. Soki amongi baki basolde billet 300, 200, asombi billet, asali nini, ayi Kinshasa mpo alakisa bino babasket aye nango. Sikoyo babile ba batata, babile ba baresponsable, Bile aza na orchestre, Bile aza na bafonde le père Fantomas, Bile aza na bama ya Kamba oyo azalaki chef na orchestre Sele, moto asala orchestre Sele yo Bile. Ebike nde olobaka mabe ya Sele, nabangaka un jour bokutana na ye. Soki tokutana ye, ngai naza kanda wa mbote wa mpati. Te, nabangaka. Nga naza ngunza. Sele aza brutal, hein. Te, aza brutal oleka Bile te. Wana moto nanga nayebi, hein. Te, Selo aza brutal, mais ngai naza maître. Tokotia Bile te, nazobande yo. Mais ngai naza Yo obenga Bile. ngai naza maître, napesa maître mauvais gauche mbote. Bamaître ya bato bafanda na bibo. Ngai naza ceinture noire na jus. Yo kasi soki Sele oyo abimeli yo boye, yo okende obenga Bile trop tard. Soki Selo abime ngai dabongo, nazalaka nga moko te. Tuna na bato tu, omoni ngai so nafandi awa, naza nga moko te. Okomobanga. Nabangaka te, ngai nabangaka te ngai. Ngai nabika boye. Yoka, nayebisa mai lokamba, yoka, nayebisa yo, ngai apart makambo no, naza maître. Omoni Rosi Mukendi, que son âme repose en paix, azalaki capitaine na biso ya dojo lourd, mwamba lourd. Rosi Mukendi, bato ayebi. Donc maître Rosi na ngaba, maître na biso, maître Diale. Asonam, maître na biso, maître Diale, que je salue en passant. Maître Diale moto abimisa ye prof Bibe na tene de Lemba. Bamasa na nga, maître mauvais kilo ya ngaba, moto akangi ngaba mobimba, mokongo etutaka mabele te. Maître mauvais kilo ya ngaba, bamasa na nga, bamaître debord. Nga naza maître, donc nga nde naza nga bando benganga Jo Misela, ça c'est pouvoir e na otravaille. Donc oya na loyenge te, soki otie loboko bokei. Yo to ba ocalmer Sele soki aye na brutalité. Mais akokuta nga na nga naza blindé. Blindé nani? Akokuta nga na ndenge ninga mona tambola na nduma eblindé, akosakana te mpe na mwana matete, naza kota ye dingwe. Napesi nanu ba mes condoléances à famille ya vie na biso Lambi Olambi. Ah, Lambi Ah, Olambi. bana nabosani en tout cas. Déjà le 29, le le 9, 9, le 9 tokunda, Le 9, le 8 VM tokunda. mortuel. Oui, le 9, enterrement. Ekozala na musée national. Oui, oui. Famille moke vie na biso Lambi Olambi. Wana vie na nga, nga mona sali ba interview ebele na. Merci aussi pour na geste ya Fally. Fally Ipupa, tozalaki na matanga. 15 000 dollars. Oui. Yango voilà. Wana kutu baza samba te, bada discuter parce que na miso na biso moko. Na ba président na biso Wazekwa na félicité président Wazekwa alakisi benaki aza mwana Moni matete. Président Félix Président Wazekwa. Wazekwa, bavie na biso Manda Chante. Manda Chante, comme Manda Chante. On Mais mutu na ye, hein. mutu na ye, mais sikoyo neti bafabrigas, badepli, bafabrigas bana matete wana nano bapona bana matete po Fabrigas aza mwana matete. Lambe lambe aza na bateke, hein, Fabrigas baa na mongo, donc bateke na mongo eza ndenge oza na bloc awa Nayebi, tina baka yao. Oui, nayebi. Voilà, Ibrator aza na Ngilima, donc ba non loin nono Fuji na place moko na bafabrigas, donc bana matete, bamisia matete amoni bango ta parfait na biso Wazekwa. Bana matete boza wapi? Ozo Bana bamona matete. te? Bana Matete matete. Manda Chante azoyaka tout le temps, azozala jour. wana. Vie, en tout cas merci, otika masa na yo te. Et vie Wazekwa eta molai e Fally Ipupa que apesi bambote ebele na bamerci. Donc en tout cas nga naza image ya Bill Clinton, po Bill Clinton akoya na ye jour enterrement, mais nga deya fonde nazalaka wana. Bayebi ye Bill Clinton chargé ya communication na ye azalaka tout le temps wana. Donc référence eza nango en face ya pasteur na biso Amos Mbayo na bateke 1 na église. Vie na biso Lambi Olombo batala na ye, vie anosola tu na bato tu, bamisi na biso ya matete babina file. Ferre akufelaki, okendaki? Te, tokendaki te. Bila akendaki? Ferre kutu, Ferre kutu nazali clair oloba yango mpo tobomba te. Ferre akenda matanga bato te, yango mpe tokendaka te. Papa Bill akufaka, Ferre na kina yaka matanga Bill te. Eh, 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 yango mpe pardon. Biso toyaka te. Musique pene faux. Pardon. Mais nazalaki clair oyebisa bato mpo tobomba te. Donc Bill akenda matanga Ferre te, pona nini? Mpo na nini Bill akendaka te? Mpo Ferre mpe akenda matanga bato te. Po Bill Clinton akufela papa na ye, papa kosomba ye te. Leki oza na suna baleki na nsima, leki akokufa, mama kobota leki mosusu, yo obota papa le plus cher na vie ya moto ya papa na mama. Papa Bill akufa, Ferre na kina asala ni message ya mes condoléances, yango mpe tokenda te. Boza pena clair ko okenda te? Ferre d'abord akenda matanga bato te. Mama oyo, mama Sylvie Mampata akufa, Ferre na kina akenda matanga, mais oyo atindeleka kole Lacoste, mama papa Lacoste akufa, soki mama Mayolo, oui. Ese Ferre azalaka, Ferre azalaka eza litanga ya mbula. Yango mona te yaka sele yo, sele yo aloba wana te, venga na yaka matanga papa Bill te, mpo nga na Bill toyokanaka te te. Sele ayebaki un jour mpe ekwela ye, basekaka ebembe te. C'est moninga na andimaki ke un jour akokwela problème. Très bien. Voilà. Mbila etelaka partout. Nous sommes arrivés à la fin. Peut-être mon mot de la fin pour aujourd'hui. Kasi ko émission moto makasi bomaya lokamba. Ouais, bon, ça aussi déjà, en tout cas, dépassé déjà une heure du temps de tout fandia. Moto eleki makasi émission en Une tout heure cas. du temps. To retenir date le 24, soutenir ba Pour retenir nini date le 24. Moi c'est dango sponsor wa matsa ba banderole le banderole, 24 il wana. déjà. Voilà, de 48 heures, une semaine bomona ba Déjà, banderole. banderole, il fait matin. La course soutenir na Tiangu, na municipal ya Masina wana na Bekatef. Voilà. Kabose na Sainte Thérèse. Oui. To soutenir bobina biloko ya boma. Roga Roga. Roga Roga na Brazzaville, bana Na Brazza. Massamba Débat. Massamba Débat, to soutenir Roga Roga et 40 jours à faire ya Gigola. Concert Ferré. Ferre Gola na stade Martyr, mais topanza 40 jours na ndenge ya ba Orly Gola na poto. Topesa programme ya concert. Yo ningi mama matanga ndeni. Concert. Concert bagaulois, biso tozala na stade Martyr mpona faire. Voilà. Et ba samouraï. Basamouraï tokutana. Te, bakende concert ya Ferre. Oyo ebongo ya biso moko. Te, oyo basamouraï baza côté ya KV. Te, basamouraï baya kota KV, tokende bo. Kota Lingwala. Lingwala. Olingwala nde, kasi biso lobala kuna ti bango batika makambo, batika bofu na bango. Barumbutu ba Oh, baya nde kuna kasi bila sala honneur na bango, bila bala bango ti il faut baya ba événement Bill. Ozomona concert ya Ferre déjà, surtout le to prédire 600%, opesi déjà combien? 600% pour la promotion, plus 25%. Il y a 100 ou bien il y a plein? Ah, pour l'événement, on a pour la promotion. Pour la plein, pour la plein, pour la plein. Pour la plein. Pour la plein, bah, bonne chance. Ah, pour 600% PC combien? PC combien? Bon, 600% naza na score na kopesa na pronostic na yo, pronostic na nga 600%. Ah, bon, na force ya Ferre. Na force na ye. Ndongo yebi ampleur Ferre aza nango. Non, ampleur eza te. Ah, papa, papa. Bizorbi ozoba ampleur eza te. Bizorbi eza disque obeza nini? Eza single. Bizorbi nde obetaka stade. Na banzembo nyonso to. Mpona spectacle. Obozoba ampleur eza te ndeni oboyango point. Bizorbi. Pardon, oboyango point ndela bi fe ampleur ya Ferre. Te, ampleur ya Ferre ezalaka lisusu te. Ferre ekoma normal. Ferre aza na ampleur te. Ah. Ferre ekoma musique normale. Ferre eza musique normale, eza ampleur te. Ferre ekoma normal. Ferre ampleur wana ezalaka lisusu te. Oyo nyonso esala, il faut ebeta mpo eza Ferre, mais Ferre ya ampleur eza lisusu te. Moi Bizorbi ebeti mpo eza Ferre, mais Ferre ya ampleur ezalaka lisusu te. Et si 100% na stade de Martyr, Ferre aza makasi mpo Wenge bashokaka te na spectacle. Nabi pronostic à plein. Pronostic à plein, ah bon, bravo kaka. Atonisa. Ozo estimer combien? 600%, akende ata na 75%. Te, pas akende. Ozomoni ozala combien? Mais nazobanga nde mwana aloba pronostic ya te. Ozobanga nini? Nazobanga ke na nzungu wana. Nzungu sen. Ah, ozobanga akopasola. Te, mpo toza na bututu, basokola biso. Akopasola nzungu wana. Te te, bakoko bapesa biso na permission bana mosala te. To tozosala yango kaka na manquement, tomanke bakoko mpo topanza na 40 jours te. Tika na mama bokoko na bibi ozo ngai ngai. Me ngai naza ngunza. Ngunza no na concert ya bato. Ah. Hein? Ngunza na yo na concert ya bato. Eh papa. Bon, si 100%. Bon, pardon. Concert wana totie kaka mpo bato basentir plein, faut 100 000. 100 000. Faut 100 000 au moins. Bon, eza 80 000. Mpo bato basentir mpenza ke 100 000. Te, plus de 100. Parce que Ferre, il faut asala koleka Fally. Fally asalaki plus de 100. Plus de 100. Oui, parce que déjà 110 000. Déjà non, déjà pelouse 20 000, gradin eza. Donc Ferre maximum, mpo tokende na yo de gauche à droite te, kende nango na ata 150 be 120 kaka. Faire ça 150. Ata 120. 120. Oui. Pour 120 déjà, c'est plein, eza déjà plein. Oui. Sikoyo ozomona ke akokoka? Te, Ferre akokoka. Ok. Ferre aza milisa moke te. Yango nde nazolinga te, c'est ça. Akoka. Voilà, c'est-à-dire so batie Bill place wana, okoka te. Bill mosene nango, est ce que oyebaki lisolo moko? Est ce que nayeba te? Eza clair, tika okemanga, nayeba lisolo eza. Ferre ye moko, so oyebisi eke Bill aobeta wana, batie na Ferre, Ferre aolinga yango te. Eso oyeba yango te. Tokutana bango na baguerre oyo ebele. Tobetana na Bill te, Bill te, baboyi. Bon. Napesi oyo exemple, deuxième congrès na stade des Martyrs, tous les musiciens congolais ya baminene, bango tout na baFally na basuccès, bango tout, deuxième congrès ya stade des Martyrs, baWerra, baJB, baKoffi, bavie na biso keste, ovie na biso akwya na chaussée, barokaroka, mais batia na moto asuka Bill Clinton. Sikoyo moto asuka ngo batia kutana na Wera. Wera azosisa ndule, azokita mpona sikoyo Wera na succès. Papa, baFally babeta, baWerra, baJB babeta, baKoffi babeta, Wera abeta, abeti ndule, aokata, abeta sifflet, bato babima, roi Salomon azokota bien nzete. Est ce que tozobaki toza na 2023, yo obeta masolo ya nini? Mais sikoyo œuvre papa chéri alobaka ezala. Nalobi ozobeta masolo ya nini? 2016, 2015. Est ce que ozobaki toza na 2023? Oh, mais 2023, œuvre nde moto ebeta misiki ya lelo te. Yo baplay baJB baosala eza nini? Entre Bill Clinton na na Ferre. Naza na succès. Na succès, oh, moto aleki moto aya te. Bill kuta aleki ye na succès. Oh, Bill disque eza pas vrai, te. Bill etanga na c'est internet pas possible. Non, nayebi so non, Mike Lokamba. Voilà. Bill Clinton, Voilà. disque eza te, Voilà. mais Bill aza na succès ya koleka bango nyonso na internet. Donc Bill aleki Ferre na succès? Oh, Ferre moko kuta yebi ke Bill na succès oso batelemi bango mibale, baolanda Bill, baolanda Ferre te. Papa, Ferre abimi na victoire. Eh. Bill abimi na victoire, balanda na Mais papa, tokende mosika te, tokende tozala bamatanga awa, tomona yango. Ferre akoya na matanga lokola sango, soki Bill aye, toyoka baeko yobi yango te. Obi matanga Ferre wana, soki Bill ayaki, yobi beko elingo esalama. Bakuta bango nyonso matanga papa Gifa ya Wera awa, moto afuka makolo ya Wera, Bill. Bill cd etekama ya Wera na matanga ya papa Lutumba, moto asala makambo nani? Oh. Bango baza na basuccès, badisque, mais succès boye Bill aleki bango. Très bien. Ferre ye moko ayebi so bakutana Bill boye, Ferre akota na kaka okende, mais bato akolanda Bill. Oh, Bill, Bill aza nde basheke bafaser nde basheke bamasa na ye. Ferre akosala makambo Bill asala te. Na kiti na kaka na bandi oke makolo ti victoire, Ferre akosala yango te. Ferre na succès abundisa Wera na JB. Ferre na succès aleka Bill na sponsor. Ferre aza so 12e na sponsor, mais Bill numéro 1 na sponsor. Mbai Lokambo, oza na Kinshasa, matanga papa oyo, moto aleka Bill na succès aza te. Matanga vie na biso Madilu, moto aleka Bill na succès aza te. Matanga Lutumba, moto aleka Bill na succès aza te. Merci. Nous sommes arrivés à la fin de cet entretien, mesdames et messieurs. Nous avons réussi aujourd'hui Succès Plateau de l'Afrique Elengi TV. Il s'agit bien fondé le père du groupe de Bill Clinton. Les samouraïs. Des samouraïs. Donc, par ici que nous bouclons cet entretien avec lui. Peut-être maximum. Tozongela prochainement. Tozongela yo avant 3 jours, il y a concert na bino. Merci. Et aussi, la coup de plaisir. Et mbote na mauvais Georges Moudiango à Paris. Et et monsieur Jean-Yves Amical. Na kati ya Durban, na sel ba pesa mbote belé, maison de production Amical. Et les procureurs magistrat J.R. Tawaba, J.R. Tawaba magistrat na pesa mbote belé. Et au magistrat Fils Kayolo, au magistrat Fils Kayolo respect. Mon capitaine Gisele Bonga, capitaine Gisele Bonga bambote belé et colonel Emile Liwanga, mon colonel Isaac Mbalanda, autorité morale, Isaac Mbalanda, autorité morale, en plus, bambote belé. Et namoni Subongo, boss Yuri Kandos, Yuri Kandos, bambote belé. Namo Junior Tonda, Junior Tonda Boande, bambote belé. Et namoni Subongo, et qui encore, hein, ba, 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 Francis, Francis Suesse Debord na Ferland, Francis Suesse Debord na Ferland, bambote belé. Rodriguez Erzen, petit frère, Rodriguez Erzen, na kati Paris, bambote belé. Numéro à contact est à plus 243 89 66 76 932. Plus 243 89 66 76 932. So bengi fondé le père ozwanga mo pona ba information petite terre propre Ladimba Kimpo na kati ya Londres, Ladimba Kimpo na kati ya Londres. Et petit nanga Joël Sweswe, Joël Sweswe na Las Vegas, na Chicago, na peso mbote belé. Et tout le monde balinga fondé le père numéro contact yango wana. Mike Lokamba, merci na yo na Afrique Opesi Elengi. numéro, opesi numéro. Ah, numéro ya télé ya contact yango wana. Bana Luanda bozela biso tozoya Luanda. Oui. Donc, tozoya Luanda, Luanda. donc, de, voilà. Tozoya Luanda. On a retenu d'abord que Kalaming Mité, était dans la donc, dans Luanda. la Luanda. Luanda, donc, bozela Après Burkina. Luanda, Donc, les et Turquie. les Turquie. Turquie, après Turquie, Après dans la Turquie, Grèce. Boké Grèce, Après Tikala. Grèce, Mikili Mputu. Après Grèce, Boké Tikala. Toké Tikala. Mais, bah, toi, ça l'a bon, non? Te, biso tokende nde poto. Kasi koki Tikala, ça. Grèce, tozongi, après toke poto, Yana tobeti, lobi après tozongi. kotikala, non? Mpona nini? Kasi nde bato bazosala. Bana basali bongo. Kasi balobaka bila voyagera susu te. Nazo bila bokende Eh, kotikala. bila bokokela poto te. Moto atindi mwasi na poto, alakisi bato ke poto eza Nazo mokili, ba- eza ba na musicien bokende kotikala. Te, biso tokebeta nde mosala, toyesa nde mosala, totika te lokola Bercy. Tokende, tokozonga. Ye fo kokende? Oh, ninga na nga Fantomas na kotikala ndeni. Bana poto bato basenga ngai ebele boye. Tika, tika, osala po bila memo kaka. Bana poto nini baosenga? Mai Lokamba ye mo ayebi ke bana poto basenga fonde fort. Ok. Mutu nanga vie nanga Guy Basket Mais ayebisa un abundi, c'est un ye mo guerrier. ayebi nga na Fantomas Guy Basket vie nanga na kele sali apasa deux communes. Ngaka keno obunda po. Deux communes ayebisi nga bi fonde yo yo oza na makambo awa. Voilà, très bien. Yo mo oyebi ke fonde aza na makambo. Très bien. Po bakosangisa bango 10 ans moto aleka nga na saki ya maloba aza te. Est-ce que, voilà, et ça, Na quoi ça bango? Ça coûte bien parce qu'on a mboka ya tata te ya mama. Ya mama te. Mboka bana bana. Ouais. Beaucoup de choses fara Fara, fara fara, na na se se. boye. Eh, mais Koto akozwa- skonde, kota okimisa nde siko mba. Te, okimisa Kuna nga te. Kota ofukama peno fukami ya se. Epa na ye. Ya se le pardon. Nga kutu naza na kina wa, donc nakofukamisa na poto. Na nde na miracle. Ah! Voilà, ça est fini pour aujourd'hui, mesdames et messieurs. Merci à tout le monde. Merci à Richard Antessa du côté de la réalisation. Merci Fils Nzouzi qui assume la, du montage, hein, au côté du montage. Donc merci encore une fois. On se retrouve demain ou après-demain pour un nouveau numéro. Et quant à moi, je vous quitte en vous disant bisous bye. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info.